Oui, bonjour, bonjour. Tu peux si bonjour, bonsoir, banoto, bazolanda biso, na bien ni te bat bakota biso, o bazolanda biso na biso TV. Na biso TV la chaîne eza na YouTube, na YouTube, eza na Facebook. O biso bientôt pesa information eza vrai. Biso de kosa la tête beta formalité. O ba kuna so kei bakte. Biso penato ba meza solo. To bosante ba nono to bazo soutenir biso na chaîne na biso. Les amis de Kassou, Alemba, petit peu famille à Pomolia, famille Tabouya, Bassoni, Bisso, Pessi, bon père, Bambote Ming. L'autre père, tout le bela, Magambo Itali Penda, Lemba Salon. Mi ba meso bien Lemba Salon, mais comme vous avez quartier Ngoma. Quartier Ngoma, ils appellent à Okufa. Mi balé tout bela insécurité, ça en vie de Kishasa. Boaka, j'ai l'équipe Ming. M7 Tolobela point Sepenge na sorti na top Congo contre Jean-Pierre Mbemba. Tolobela sous Costa Mutamba après lundi na cour de cassation. Tolobela pe ministre intérieur. Pe Tolobela pe qui a tué Mamadou. Boso Tolobela penda lemba quartier Salongo mais ming ba meso bien quartier Ngoma. Eza ba veni eza ba bazasu na quartier te. Les acteurs sont là, ils ont na STT, ils ont wapi, ils ont na Goma, ils ont Bukavu te. Ils ont la ville de Kinshasa. Où ils ont entre pont Lemba Matete de Nasima Église Sebeko Lemba. Nasima wana penda avenue Munoki, avenue Udiadia, avenue Waki et comment Matete avenue Kalala. Ba avenue surtout ane za ko dinda. Batu soke na Waki, batu bakima bandako. Batu bakima bandaku na Waki, batu bakima bandaku na Waki, batu bazala susu te. Bandaku eza VIP etika la vide. Ba mai ekota tina kade. Tona muma elanga. Meso okei okokota kuna te. Dernièrement, tozalaki kuna na pendant que on vérifier, tozalaki na quartier Ngoma. Tomoni mamuto ezali koleka. Totuni ba jeune na quartier, to se ba jeune quartier interview. Ba ne ba lobby pena bazolela. Bumbabi na ba mona bumese bango ya lemba te. Bumese lemba salatu oleka na quartier Ngoma. Vérifier batu ndenge bazo vivre. Batu ba école ekufi batu bakimi bandaku batu ba omo vla le pa ba voisin. Bumese lemba salatu pendo leka. Boata na ba anje bo loué bo kirie pena maya matinde ba bima ya matete. Boki mai boki ye papa ba ta en vivre. Et ba venir mususu za susu te. Ba venir bunga. Sikon banda ko ne so toi nezali na na sa perte. Ezali le que j'ai des siner je ba sa perte makasi. To mi balé to lobeli insécurité en vie de Kinshasa. Boaka geleki. Dernièrement après remise reprise ya Kilimbalimba nani inspecteur provincial de police ya baki te ya za pendant 6 insécurité mati siko tozomona na tereza te batu bazolela tozomona eloko te eloko moko ezosalama eza te chaque bazolela biso bakoto basali bwe ape bokangi bato bosala police bosala police publique batu bamona te batu basala makambo bango yo sona kozonga sima. Eh ba kanga ba jeune ba jeune yo bango ba levaka batu bango ba saka boy ba senga ki 5 minutes babi ko pepe soka 5 minutes tolo ba ne ba tinda biso na mo bokata ki na wana ministre intérieur zala ki Kazadi Peter Kazadi mo bokata mama pose fo ba nana za simba ba mbwana to bela susu point sepenge. Mais ça biso passe mingi. Pour se penge yo za gouvernement te. Eh Jean-Pierre Mbemba leki na top Congo lo bite. Bazo préparer kumbo contre chef de l'état. Mais pour se penge so Mbemba lobby. Jean-Pierre Mbemba lobby. Azana information, azana source information lobby. Mais yo ko le kono condamner Jean-Pierre Mbemba. Te akolo babo eta zo diviser mbo te. So ba bibongo eza service de sécurité informer sécurité habité problème eza bato bazo préparer coup
mais yo habité pas d'information bolinga ko kende bo vefendeke dernièrement Martin Fayulu nenga kende kuta na président Félix Antoine Tshisekedi to benge mémoire satellite nenga kuta nayi quand dit ko kende aussi kuta na chef de l'état ngai na lobaki te so bota ba image na ngai na YouTube ngam na bagite Martin Fayulu aza opposant leader pena bipe Martin Fayulu na osenga président republique kuta Martin Fayulu ata maloba ngai komaki penda te mais na sage eza te nécessaire na sage na loba po tu ba service ba zabayo kapama président kuta na ba protocole akuta na Martin Fayulu po se penge kolinga robali kambo ebite tia ko loba ozoba memba zalaki rebelle azalaki boy asali boy po se penge tika to pexo penda tika mambo ebite tika penda tika so memba bialobaki na top Congo lobi atangi ba nyonso to atangi mambo alobaki wana talika memba tali bisote ko memba alobaki po se pengo ko condamner déjà pe memba te ote memba ko na diviser batu ya ko pa memba za boy mais j'ai pe memba so lobi za la information za vrai ala pe na source information ngolo bibongo to ba si ko sa mutamba na cour de cassation ko sa mutamba za ki lendi na cour de cassation journée ya suke za ki lendi mais to yo bato ezo ya sima pona ngai nazo senga boy babenga ba société o ezali te bazwaki content na ko sa mutamba ba ba marché pardon na ko sa mutamba babenga ministre finance na bobenga ko sa mutamba o population ba bomi do sika déjà population ba bomi do sika pona mama ko ja ko sa mutamba to senga pokia cour de cassation l'homme sous volande la faute to bi sous mo to zolika mamozo le katozo na malem metozo na malem to bi mamuni ezana sima wana to bi point ni balona ya ko sa mutamba pona banaka bana ya ko sa mutamba de ko sa mutamba mtalobaki abeno auditeur général pa ba sa bwe bakanga nani mais na sima lobaki yo mamwe ko mola na ko sa mutamba to ba pe ministre intérieur ministre Bizo Charmaine Chabani oui to me muso sala là na lo ministre intérieur na la police ils m'a mesé belé faut salam m'a mesé belé na la police penda il faut salama contrôle la police ezate yango ba bwakaji mingi ezo salama pas contrôle ezate administration la police ezali ko kufa soit administration la police ezalaki mais sécurité ezaboyete banda baba mamituka bopesaki ya la police ezali pona bakomisa ngo ya bango bakotaka mbongo pe ezali te pona aider population pona osala musala bango mais tomona mutuka babaka jero sama lemba esami na campus ese mituka wana etambolaka te mituka la police mais pona okanga bato bata moto mbango baokanga administration la police ezali kokufa na bibon poani to bano tala mituka o tango Kabila kendaki mituka tika la police eza wapi mituka Kabila tika la police ezali wapi Kabila tika ba moto atika mituka pona aider la police pona musala eza wapi tango président Félix aye apesa ba ketch o ba bata apesa bango ba ketch après bakipa au service sa musala eza wapi ezali wapi ayako pesa suba jeep après ba jeep na ba disa pesa ki do ba jeep bango eza et le ministre intérieur pesa mituka o ba ben so kabaseli apesi mituka pona la police ba pesa su deuxième lot ya mituka pona la police comme mituka ngo kendaka wapi yogo okota na la police bosa remise pour ça muninga contrôle les alakate contrôle mituka ezalaka te ya bosa remise pour ça muninga contrôle mituka ezalaka te mituka to kendaka wapi esa na police chawana la police ezalaka te mituka te eza wapi ministre intérieur tuna biso chef à la police point audit que kendaka te na la police ko ça contrôle mituka la police ba matériel la police ekendaka wapi contrôle ezalaka te administration la police ezali kokufa
Le so wa bakan eza salité. Bakan eza salité pour anine. Et un paquet bateka basa vente publique. Mitu koy bi makawane za mitu za bien. Ba mitu raminer le point ba tsango te na ba za mitu ko ba personne à la police. Et longola ba salité na kata bakan. Pour mitu kane bimba ba peste to peste na kamboy mitu ka boy. Ba mo après chaque dimanche ou bien chaque samedi mitu que l'équipe na longola ba salité. Pour bo zeka chef de l'état. Faut mutu asa musana administration la police eza kokufa pour eza kokufa tuna biso inspecteur la police ou bien mukonja la police tuna biso te nombre combien de soucis to ba tie na ba eza combien ba éviter ba combien la police bazan nouveau unité baza combien le so boaka je salama policier à côté dans la police l'état yebiete l'état futaka ete sko monga mi futaka zwaka wapi tout va ça na analyse non monga mi futaka zwaka wapi afutaka ndaku azana mwasi azana bana batangaka baza soins médicaux sko na l'état ba yebiete comme mbongo azwaka mbongo wapi azambongo wapi paye moko mifuta kombo ngo wapi mais so kena moi na la police au moins ba policier plein na nini na ba société na ba plein batondi mais yaka na butu mo tara mi balé mwana dépassé été to mi balé sko misusu wana bakendaka wapi misusu bakenda wapi ba policier misusu wana na butu bakendaka wapi ministre intérieur fungola miso jamais Chabani fungola miso administration la police eza kokufa ngam nazo lo bango eza kokufa soit administration la police eza vivre mais mambo ezo le kana la police et ça la maraté toi laisser payer le policier zala ata tenir ya gouvernement mais l'état est biété. L'état est biété, l'état futaka été à l'état est biété. Ko yemo ami futaka ndenge nini. Tout vent to raisonner biso surtout. Yemo ko ami futaka ndenge nini. Par l'état futaka été mais chaque jour moi chaque tongo à soit la poste agenda ekena ndako agnoliani. Ekena ndako agnoliani par l'état futaka été aina moi si agwa souci chazana na tonga bima kenda bonne fin du mois nyana futa toloba penda na boma Mamadou mais l'autre monde a guerre réseau za boy pour le temps Mamadou mambo ezala kiti Mamadou ezaka yemoko na groupe na ba commandant ya sima na soda ba pesa mais après ça ba muna ti musika. Mais ce qu'on a un moment où ils ont ça maté pour ani. Batie banane. Moi moi ça va pibisa. Dia pe comment pe su kanda kutu. Moi bande ko kuna che bazo bunda pona mboka. Ya moto ati polobis biso to ansi mafa de to ni fa de si. Comment on bazo kufa pendant la chaîne de bataille. Ba bunda pona ekolo. Ko Mamadou azaki ye moko, Mamadou connaît Mamadou ndala. Azaki ye moko azo bunda pona mboka abundi pa babi atini banguna musika nana bume biso Mamadou to senga le mende ye mutalika ki na chaîne nationale alobi ba senga Mamadou azonga pesa salaire stopé azonga mutabela mende mulabi sabiso te na pesa ke autorisation na bisate Mamadou pesa sali asuka wana et on pesa biso pe kanda mambo on pesa biso kanda Mamadou nana boma Mamadou nana pa pesa ke autorisation Mamadou asuka pa Mamadou comme la comment que na suka na pesa autorisation Mamadou asuka pesa wana
to se bandono surtout bo s'abonner à chaîne na biso YouTube na biso Congo TV bo s'abonner biso na biso Congo TV to ko s'arrêter so to pesa information vérifier ça vrai bo s'abonner bo information en temps réel ou en ligne. Dieu information est là té biso lelo besoin info ba moko